Bandeko na ngai, napesi bino mbote na nkombo na Yesu Masiya, mwana Nzambe na bomoi. Ngai lisusu Mama Deline, naye lisusu liboso na bino na journée ya lelo mpona kosala video oyo, mpona kolobela makambo oyo Nzambe atalisi nga na semaine oyo tozali yango. Na kosenga na bandeko nyonso tobondela po ete Saint Esprit azala na biso katikati na video oyo. Tobondeli. Nzambe Papa na biso na lola, mozalisa likolo mpe na se, Ekolo Yesu Masiya, topesi yo merci, tokumisi yo, tonetoli yo Papa, mpona souffle de vie toza nango Papa, mpona ngolu oyo opesi biso ya kozala su na mokili katikati na ngonga oyo, po ete mingi basili kokufa. Kolo, biso toleki bango na eloko te. Soki toza na bomoi, eza bobeye bolingo mpe ngolu na ozolakisa butu mpe moi katikati na bomoi na biso. Yango toza na bomoi. Mpona bayini na biso, baza na mposa ete biso tokufa, tozala na bomoi te, mais yo nde ozocontinuer kogarder biso na bomoi. Ngai na bandeko nyonso bazolanda ngai na video oyo Papa, topesi yo merci, topamboli yo mpona oyo nyonso okolobela biso katikati na video oyo. Saint Esprit, nabeleli yo, yaka kati, sala kati na ngai. Saint Esprit, ezala ngai te naloba, mais yo oloba, po ete soki yo olobi, bana na yo Nzambe bakoyoka yo mpe bakozwa un plus. Mais nga soki nalobi, Kolo, bana na yo bakocomprendre eloko moko te. Yango nabeleli yo, mona ndeko moko na moko akolanda video oyo Papa. Zala na ndeko moko na moko le azolanda video oyo Papa, alobela ye na video oyo Papa. Kolopesa mayele na bana na yo, Kolo na ngai. Nsunga mpe ndeko moko na moko oyo azopartager bavideo oyo Papa. Mona bango, mona bango, kanisela bango mpe Kolo na mosala oyo bazosala mpona yo Papa. Tokumisi yo, topamboli yo, tonetoli yo. Oyo nyonso eza ya yo te Nzambe, eza mosika na biso. Na nkombo na yo Yesu Masiya, oza Nzambe, oza bikamwa, elonga makasi nyonso. Nabondeli bongo na nkombo ya Tata mpe ya Mwana mpe ya Molimo Santu, amen. Bandeko na ngai, napesi bino mbote na nkombo na Yesu Masiya. Ngai Mama Deline. Antuka mingi oyo bokolanda ngai na video oyo, esi bolandaki nga mpe na bavideo mosusu déjà nasalaki. Baoyo mpe mpona mbala liboso balanda ngai, ngai nkombo na ngai Mama Adeline. Ngai Mama Adeline, naye kosala video oyo vraiment na kopambola Nzambe mpona bandeko moko na moko oyo balandaki bavideo oyo euti oleka. Vraiment, Nzambe azwa lokumu. Nazwi baappels ebele. En tout cas, esungi bato vraiment, ebakisi un plus quand même na bavie ya bato. Bato ebele babi: "Mama Deline, tosungaka na biso baorphelin, mais le yo olobi su boye, epesi biso su makasi ya kosunga lisusu baorphelin." Bamisusu babi: "Mama Deline, nalobaka ngo na obanda kosunga baorphelin, nalobaka, nasalelaka te, mais le yo olobi na biso su boye, eza likambo ya kotonga na royaume des cieux. En tout cas, motive nga lisusu mpona kosunga lisusu baorphelin." En tout cas, Nzambe azwa lokumu. Bato mpe mosusu babi: "Mama Deline, en tout cas, natangaka na nga Bible, mais ndenge yo olobi su boye, en tout cas, nakomi su kotanga susu plus Bible lisusu." Vraiment, Nzambe azwa lokumu, azwa lokumu. Napamboli mpe Nzambe mpona bandeko nyonso oyo batiaki bacommentaire. Vraiment, eza kopesa nga courage, eza komotiver nga. Lero ozosala commentaire wana, yebaki ezomotiver nga. Ntuka, Nzambe azwa lokumu. Nazomona ndenge nini message ezozala reçu vraiment epai ya bato. Vraiment, napamboli Nzambe mpona yango. Lelo bandeko na ngai, napamboli mpe Nzambe mpona bandeko nyonso bakomeli nga baverset biblique. Bato mosusu bakomi na WhatsApp na nga, batindi nga baverset biblique. Nzambe apambola bino, apambola bino, apambola bino. Vraiment, nazwaki yango, nazotanga yango. Vraiment, ezosunga ngai, vraiment ezosunga makasi. Lelo naye naloba likambo oyo namoni mpenza semaine oyo, esali nga trois fois. Vraiment, yango nalobi napartager yango na bandeko. Nakoki kotika yango te eleka kaka boye. Vraiment, nabi nakoki kotika yango te. Bandeko na ngai, ezalaki jour ni mardi passé, Nzambe alobaki na nga makambo mpona France, mboka oyo France. Ya makambo yango ezalaki vraiment ya bien te ke ekosalama na France. Ezalaki bien te, mais nasaisissaki vraiment makambo yango bien te. Lere kaka nalamukaki, nga na bi: "Ah, Nzambe alobi na makambo ebele mpona France. Ah, makambo mwa mabe esalama na France awa." Mais lere nalamuki, nazoyeba vraiment makambo yango te, mais nayebi ke Nzambe alobi na nga ke makambo moko mabe ke esalama na France, mais nazoyeba yango te. Wana ezalaki mardi, bandeko na nga. Tolali, toyei kokóma jeudi. Vendredi nazalaki na programme ke vendredi fai nasala video moko boye. Vendredi wana, na jeudi le nalali mpo tolamuka na vendredi. Esalaki sikoyo na jeudi wana nazobondela le nazobondela, nakomaki kota suka prière nde Nzambe andi koyebisa nga. Nzambe abi: "Adeline, nazokokweyisa France." Nzambe andi koloba na nga na matoi, abi na nga: "Adeline, nazokweyisa France." Ngabi: "Ozokweyisa France?" Alobi: "France ezokweya." Le alobi na nga bomba moko, na bandi komona baimmeuble na France, baimmeuble ezos'effondrer mpenza, baimmeuble ezos'effondrer, puis baimmeuble mosusu ezopela moto. En tout cas, baimmeuble ezozala détruit. Mbamonga na yebisi nga na bi o olingi okweyisa France nde olingi okweyisa baimmeuble nyonso oyo ezalaka a na France, baimmeuble nyonso tofandaka, olingi okweyisa yango. Ayebisi nga baimmeuble oyo nalakisi oyo ezokweya eza bakompagnie. Abi ngai Nzambe, kanda na ngai eza likolo ya mboka oyo France, kanda na ngai eza likolo ya mboka oyo France. Yango naye nakwesa bakompagnie nyonso oyo eza na France oyo ezokweya, mpo kanda na ngai eza likolo na mboka oyo. Ngai na bia bon na ngai natuna ye: "Bongo kanda na yo eza likolo na mboka oyo, sikoyo biso oyo toza na mboka oyo?" Mbala moko namona, nakomomona sikoyo na vision bato bazokokima, bato bazokima, bazokima, bazokima. Alekomaki place mo moyesu bato baleka eza te, ebale monene ezalaki wana, moye bato bakatisa eza te. Nde naye komona béton moko boye, béton moko ebimi na katikati ya ebale wana. Béton wana lere ebimi, bamona moni bazokokatakata ngo do bamatière banini mo boye ezokatakata mpo wana titititi, vitesse vraiment ezokata na popo, ezosala yango forme ekata na miniti. Tunnel esalami na kati ya béton wana, tunnel esalami na kati ya béton wana, donc esalami tunnel. Mbamongo na bia mbamo Nzambe ayebisi nga do ezalaki ezoleka, azosola na nga, nazokɔta su na vision. Do lere oyokɔta na vision, bandi komona vision, ye azosola su no to ozomona, après ozongi susu yo boye, ala bandi su kosola no, azopesa nga baexplication makambo oyo nga nazomona na vision na nga wana. Nde mbala moko naye komona le tunnel esalami na kati ya pont wana. Nayebi te soki bocomprendre. Ebale monene ezalaki, bato moyeba kati ya te. Mbala moko béton moko ya monene ebimi na katikati ebale wana. Nde béton wana esali sikoyo tunnel. Edomba mo tunnel ebandi osala, naomona nde tunnel ezosalama pepe, vitesse tatatatata, basali tunnel. Mbamo sikoyo nga sikoyo nalobi bato bazokima, bazalaki na nzela kokatisa te, me namoni pont moko esalami, béton moko esalami mpe tunnel esalami. Nzambe ayebisi nga boye, abi na nga: "Deline, ngai nazokwesa France oyo. Yebisa bana na ngai nyonso esika bazali, baoyo nyonso ya ngai bazala na kimia, babanga te, babanga te mpo na makambo oyo bakomona ekosalama na France. Babanga eloko moko te. Ngai Nzambe nakobatela baoyo baotambola kati na kobanga ngai. Yebisa bango babanga eloko moko te na mboka oyo France. Kanda na ngai eza likolo na mboka oyo France, nazokweyisa France. Mais ndenge nazokweyisa France bongo, nakoprotéger bana oyo ya ngai, baoyo ya ngai babanga te." Alobi: "Omoni tunnel wana? Omoni esalami na mai?" Ngai na bino amoni. Alobi ngai kobima na mboka oyo France ekozala pasi. Le France ezokweya, ekozala pasi, mais mpona baoyo baotambola na kobanga nga, nasaleli bango tunnel, bakokatisa ndenge bana Israele." Abi botangaka Bible, ndenge nafongolaka nzela mpona bana Israele babima na Egypte, ndenge nasali mpona bana na nga babima na mboka oyo ya France, ndenge nasali. Abi bana na nga bakobima na mboka oyo ya France, baoyo ya nga bakobima le France ezokweya. Ndemba moko namoni wana na tunnel wana, avant ko okɔta na tunnel, ezalaki bato baopesa badocument. Namoni mpe na mindele bazalaki wana, ezalaki kaka banoir te, na mindele. Soki mosusu apesi document, bako balekisi ye, mosusu apesi babi yo te, mosusu alekisi. Sikoyo na oyeba te na badocument oyo bazopona banani. Nde Nzambe alobi baoyo ya ngai baotambola na kobanga ngai, bango nde bazoleka na tunnel wana. Tunnel wana ekokotisa mutu te. Oyo atambolaka na kobanga ngai te akokota te na tunnel wana. Ngai na bia bon. Alobi na nga eza bongo, France ezokokweya, France ezokokweya. Alobi na nga oyo omoni baimmeuble oyo omoni ezokweya wana. Nga natunaki ye ke baimmeuble oyo ezokweya, donc olingi okweyisa baimmeuble oyo tomonaka na France nde obi France ezokweya, baimmeuble oyo tozala na France ezokweya. Alobi na nga baimmeuble oyo omoni ezokweya, ezopela moto, eza bakompagnie oyo eza na France. Alobi: "Adeline, nazokweyisa bakompagnie nyonso oyo eza na mboka oyo ya France, nazokwesa bakompagnie nyonso oyo eza na mboka oyo ya France, ezokweya. Yango nalakisi yo baimmeuble wana ezos'effondrer, donc eza bakompagnie oyo eza na France, yango nde ezokokweya. Ngai Nzambe nazokweyisa mpo kanda na nga eza na mboka oyo France." Ah, banda koloba ngo vraiment na kanda. Nga sikoyo vraiment, en tout cas, nde alobi ke yebisa baoyo ya nga babanga te, ngai na koprotéger bango ata mabe oyo ekokóma na France. Bandeko na nga, nde naye kolamuka, en tout cas vendredi na ngai nasala kutu video mpo nazali na makambo na ngai na ngai naloba na video wana ya vendredi, mais tellement nalamukaki na pasi na motema, ngai alobi: "Ah, namoni makambo yango compliqué." Biso toyebi ke Nzambe azoloba mpe akontinuaka koloba ke azokitisa Europe, akomatisa Afrique, biso tokozonga Afrique. Siko oyo echanger boye, ekomi susu France boye, ndenge nini? En tout cas, vendredi oyo mobimba nazali vraiment bien te. Nga na bi: "Ah, boye to mosusu eza kaka langage ya Nzambe, azolinga aloba Europe mais azoloba France." Nayebi te vraiment, en tout cas nakomprenaki yango te, nakomprenaki yango te vraiment. Nzambe akwesa France, loba akwesa Europe mobimba, nde nini akokwesa kaka France? Biso toyebi ke azoloba ke alinga changer makambo, baEurope ekokweya, Afrique nde ekotombwama. Sikoyo oyo ekomi boye susu, ndenge nini? En tout cas nakomprenaki yango te, mais namonaki yango grave mpo eza ndoto te. Alobi na matoi na ngai ke France ezokweya, mabe ezokóma na France makasi makasi makasi, mpo bato babima France ezala pasi, mais baoyo ye bakobima mpo afongoli nzela ndenge afongolelaki bana ya Israele. Alobi: "Ndenge nafongolaki bana ya Israele mpo babima na Egypte, ndenge nafongoleli baoyo batambola na kobanga nga mpo babima na mboka oyo ya France." Bandeko na nga, na comprenaki yango te vraiment. Nga bi: "En tout cas, na comprendre yango mpe te." Dole nalamuki vendredi wana, nga na bi: "Ah, Nzambe alobi na nga azokwesa France, vraiment kokweyisela France nini?" Et puis soki kuta Europe, toyebi deya ke Europe ezokweya. Siku na comprenaki vraiment vraiment te, mais dérange nga vraiment makasi, voire même eaffectaki nga moral, mpo moyen nasala video vendredi ezalaki te, moral ezalaki bien te. À cause nango esalaki nga vraiment pasi makasi, et puis mwa confusion na kati wana: ndenge nini kaka France? Pourquoi France? Donc na comprenaki te. Bandeko na ngai, vendredi wana eleki, tokomi samedi, dimanche ezalaki lobi nde. En tout cas nazobondela, na bandaki vraiment kobondela vraiment. Kutu ezalaki vendredi wana, esalaki nga mpasi makasi. Donc nalandaki na mais video moko boye, nalandaki ya papa moko boye ya ntie. Papa wana, makambo alobaki na video wana, en tout cas nayokaki mpasi makasi, mais Nzambe kaka. Natalaki vraiment, nalelaki na prière pendant 30 minutes vendredi wana. Na bi: "Nzambe, biso bato moyindo tosali nini na mokili oyo? Nini oyo tosala na mokili oyo? Nini oyo tosala na mokili oyo?" Mais donc nalobaki oyo nakokaki koloba. Vraiment esalaki nga mpasi, napriaki, nalelaki vraiment makasi mpona biso bato mwindu. Nalelaki vraiment makasi, nalelaki makasi. Poso oyo eza likolo ya baposo nyonso, race oyo eza likolo ya barace nyonso, fallait ezala race noire, mais yango nde eza na se koleka barace nyonso. Lelo oyo so mutu moyindo, mutu mwindo azotambola na Europe awa, azotambola na Europe na coin, baplace ba mosusu, soki mutu mwindo azoleka, bato baotala na fenêtre, baotala i tala. Ezali na baplace mosusu, na baprovince mosusu, ti lelo so bamoni mutu mwindu, bazotala na ba ita mutu mwindu bazobenga bakombo nyonso bakoki koloba wana. Bazotata na bafenêtre, na babisi na bango kutu omati, bazopusana pusana mosika. Mais biso na Afriki, soki mundele na coin nyonso ya Afriki, soki mundele akei, bato bazolanda: "Mundele, mundele!" Bazokumisa poso kitoko, poso kitoko. Mais or ke Naloba biloko wana te, pardon. Nzambe kaka asunga biso, vraiment. Nzambe asunga, vraiment asunga biso. Sikoyo vraiment esalaki nga mpasi nango. Après nazotala lisusu ke ndenge nini toyebi biso nyonso na moment, toyebi ke tokozonga Afrique, toyebi ke makambo na Europe ekotikalaka kobonga te, bonga soki ndenge nini te, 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 tokozonga Afrique. Toyebi ke makambo na Afrique ekobonga, mais pour le moment toyebi ke na Afrique yango makambo nano ebongi te, nano ebongi te. Nzambe akobongisela biso ndenge nini ekóma su makambo ya France. En tout cas nalobaki oyo nakokaki koloba nde ekosala lelo lobi. Sikoyo le nalali mpo tolamuka na ntongo ya lelo. Eloko nini nalamuki nango na ntongo ya lelo, yango mpe etindi nga nasala vraiment video oyo. Ndoto naloti ndoto, vraiment nazokamwa, mpo na écart semaine, une semaine. Donc ebandaki nga mardi oyo nayebisi bino ke Nzambe alobi na nga makambo moko ya bien te esalama na France, mais nasaisir makambo wana te. Ezalaki mardi. Jeudi Nzambe aye koloba na ngai na litoi ke azokwesa France, ke akoprotéger kaka baoyo ayeba, oyo baotambola na kobanga ya koprotéger bango, aosalela bango nzela ndenge asalelaki bana ya Israele. Abiyebisa bao baotambola na kobanga nga, bana na nga balala pongi na kimia, bazala na kimia. Ata mabe eye na mboka oyo France, bango bakozala protégé. Nzambe alobi bongo. Wana ezalaki jeudi. Toyei kokóma sikoyo lobi dimanche, mpo tolamuka ntongo ya lelo oyo naosala video oyo, toza lundi le 7 juin, le 7 juin 2021 nde nalamuki na ndoto oyo nayebisa bino. Sikoyo naloti ndoto, ndeko moko aye pa na ngai, ayebisi ngai, alobi: "Sœur Adeline, naloti ndoto wana." Ndoto moto aoyebisa nga mpe aloti, abi na nga: "Sœur Adeline, naloti ndoto ke France ezokweya. Naloti ndoto France ezokweya. Yango nayepa na yo, mpo nga mpenza so naloti ndoto esalamaka. Yango nayepa na yo mpona tuna yo tosala ndenge nini lokola France ezokweya. Nga namoni tosomba baprovision, tosomba baprovision, totia na ndako, tosomba baprovision, baloso, bafarine, biloko eza seki, totia na ndako, mpo ndenge France ezokweya bongo, tozala na provision na ndako, surtout mpo na bana, tozala na baprovision na ndako. Yango nayi kotuna yo soki tosala ndenge nini." Ngai nayebisi ngai na bi o na répondaki kutu te. Mbala moko tomona bato babandi kokima, bato bazokima. Papa, totuni bato bokima: "France ekwei, France ekwei, biso fu tobima na mboka oyo. France ekwei. So totikali kaka na France oyo, tozala su na eloko ya kolia te. So totikali kaka na France oyo, biloko ekokɔta su na France te, biloko ekozala te. So totikali kaka na France oyo." Bato bazokokima na ndenge moko bokoki koimaginer te. Nde sikoyo ngai bi: "Ah, sikoyo bato nyonso bazokima boye, tosala ndenge nini?" Mbamo sikoyo sœur oyo ayaki kosola na ngai yebisi ngai, abi: "Sœur Adeline, ngai naza na mokanda, mobali na ngai na bana baza na mokanda te. Nayebi te sikoyo tokobima ndenge nini, mpo bato baokima na France wana, tomoni baokimakima, mindele, bato mwindo." En tout cas panique ezalaki, bato bazokima, mutu na mutu azoluka frontière nini akokende kobima. Nde sikoyo ye alobi: "Ah, na bafrontière wana sikoyo basenga biso mikanda te mpona kobima." Mamo namonaki bana mibali moko batelemi liboso ya camion moko boya monene, batelemi wana, bana mibali yango baotanga journal. Bayebisi biso, babi: "Bato bazokima boye, totala no makambo yango." Ta mosusu bakomi yango na journal. Bana mibali wana babandi kotanga na journal. Nde bayebisi biso, balobi ke bana mibali wana bayebisa biso, nga sikoyo nayebisi tokende no kotuna kuna soki na bafrontière, na journal yango bakomi bato baobima na France bakooleka na bango na frontière sans identité. Mbala moko sikoyo bana mibali wana bandi koyebisa biso, balobi: "Kanda Nzambe eza likolo na mboka oyo France, likolo ya mutu moko kaka, likolo ya mutu moko Nzambe akitisi kanda na ye likolo ya pays mobimba. Likolo ka ya faute mabe ya mutu moko, kanda ekiti na pays mobimba, eh?" Bamunga na bi: "Oh, likolo ya mabe ya mutu moko?" Babie: "Ma sœur, likolo ya mutu moko, makambo alobi yango, kanda na Nzambe ekiti na pays oyo ya France." Nga na bi: "Ah bon?" Balobi na nga. Bamonga natuni: "Likolo ya nani? Moto yango nani?" Balobi ke Président oyo Macron alobi makambo moko boye epesi Nzambe kanda. Makambo oyo alobi epesi Nzambe kanda. Yango Nzambe alobi kanda na ye faut ekita na mboka oyo ya France likolo makambo ye alobi. Nga bi o alobi ni baotanga na journal wana, bango soko baotanga na journal, bazoyebisa biso, balobi alobi ke France oyo il faut ekoma pays France, pays oyo France il faut ekoma orphelinat, France ekoma orphelinat. Yango Nzambe ayoki kanda. Koma ye ake koloba makambo ya bongo? Président mobimba akoki koloba jamais bongo ke pays na ye oyo ekoma orphelinat, jamais. Nde yango esali Nzambe kanda, maloba oyo ya bimisi, oyo alobi ke pays oyo ekoma orphelinat. Yango kanda Nzambe eza likolo na mboka oyo France. Alobi faut akweyisa France. France ezokweya. Bamo biso tolobi, nga sikoyo na bandi oloba na bana mibali wana mibale bazalaki na nga na bi: "Ah, en tout cas vraiment, hein, bongo sikoyo France yango ezokweya boye vraiment likolo ka ya mutu moko, likolo ka ya mutu moko. Nzambe ekandani ekokitama makasi boye na mboka mobimba oyo, hein, oyo bato ebele toza katikati na mboka oyo." Bato wana babi: "Oui." Babi na ma sœur, eza bongo lokola ye aza numero 1 na mboka oyo, lokola ye aza numero 1 na mboka oyo, soki asali mabe moko epesi Nzambe kanda, kanda Nzambe ekokita na mboka wana. Bato yango bazotanga journal, bazoloba: "Ma sœur, soki botangi Bible, bocomprendre ke soki mutu moko oyo aza surtout numero 1 ya mboka wana asali mabe mo makasi, kanda Nzambe kokita na mboka wana." Donc yango wana Nzambe akitisi kanda na ye na mboka oyo France, azokweyisa France wana. Na butu ya lelo, ndoto naloti mbamonga na bandi kokanisa na nga na bi: "En tout cas, bongo sikoyo biso toyebaki ke kokima na biso na France oyo, tokobima, toke na biso Afriki. Bongo sikoyo kokima na biso awa, tokomoka esu na bapays pembeni, baBelgique, baAngleterre, bapays oyo eza frontière." Na regretter vraiment. Donc na regrettaki eloko yango. Fallait kokima na biso, biso toyebi kele tozokima na mboka oyo, tokende na biso na Afriki. Na Afriki kuna tokende kozonga na pays na biso. Bongo sikoyo ekomi so ole tokima na Afriki, makambo suka na pays kaka moko oyo France. Mbala moko tosala sikoyo ndenge nini, eh? Tosala sikoyo ndenge nini? Nde sikoyo bana mibali wana mibale oyo bande kotanga journal bayebisinga, babi: "Sœur, omoni makambo oyo fallait esalama na Afrike, oyo ekesalama na Afriki, kimia ekota na Afriki, bino bozonga Afriki." Alobi bamibali wana bayebisi nga boye: "Bandeko, boyoka." Bamibali wana bayebisi biso, babi ke soki bomoni Angola na Congo ekomi bomoko, so bomoni Angola na Congo ekomi bomoko, c'est que promesse ya Nzambe elingi ekokisama. Nga na bia bon. Alobi oui, bamibali wana babi: "Oui, ma sœur, botala signe oyo bino bokomona." Tozotanga a na journal wana, bango bazotanga na journal. Bamibali wana mibale balobi: "Ma sœur, tozotanga a na journal, na journal bakomi ke soki bomoni Angola na Congo ekomi bomoko, bakomi koyokana, bakomi bomoko vraiment, yeba ke bilaka ya Nzambe mpo na Afrike ekomi kokokisama." Alobi wana nde bomona ke bokoki kozonga Afrike. So bomoni Angola na Congo, pays oyo Angola na Congo bakomi koyokana, bakomi na bomoko, yebaki eza signe monene mpo na bino. Yango nazoyebisa bana Nzambe, en tout cas vraiment, oyo nga namoni na ndoto ya lelo, oyo bana mibali wana mibale oyo bandeki kotanga bajournal bazoyebisa biso makambo ebele. Bazotanga na journal, bayebisa biso, balobi soki Angola na Congo ekomi koyokana, bakomi na bomoko, nayebi te koma bomoko bakokoma nango ndenge nini, ke bakomi koyokana, nayebi te soki koma me babika. So bomoni Angola na Congo ekomi koyokana, yeba ke kala te makambo oyo Nzambe aprometaki bino mpo na Congo, mpo na Afriki ebandi kosalama. Nde bayebisi biso ndenge wana. Nga na bia bon, donc pour le moment tobongama, tokima kaka na Europe, tokima na Belgique, tokima na bapays oyo ezaza pembeni. Bango babi oui, pour le moment boya na choix te, kanda Nzambe eza likolo na mboka oyo boyeboye. Na ndenge nayaki kolamuka lelo, bandeko na nga, ndenge nalamuki, esalaki nga vraiment mpasi, esalaki nga vraiment mpasi. Nga bi ah, Nzambe, elikambo nini yango vraiment oyo to eza su na mboka oyo France? Nga mo mpe naza na mboka oyo France, naza na famille a na mboka France. Sikoyo tokosuka wapi na makambo oyo ndenge eza boye? En tout cas, yango wana nga moko Nzambe atie nga cœur, naye kocomprendre yango ke ndenge na comprendre yango, bandeko na ngai, ezali eloko moko oyo biso tozonga Afriki. Toyebi bien ke tozonga Afriki wana, toyebi biso nyonso, mais kala te, mais pas lelo nde toza boye, tolobi te, mais kala te tokozonga na biso Afriki, mais te nde toloba boye sikoyo. Mais sikoyo oyo nga na loti wana, ndenge nga na comprendre yango, président na biso oyo Macron oyo, seke na bamakambo na bango oyo ezosalama wana, soki mpe na spirituel, soki mpe na bamonde nini, seke aza vraiment motu moko monene, azopesa mwa baidées moko boye wana oyo Nzambe azosepela nango te. Ozomona oyo bana mibali yana babi na journal ke président Macron alobi ke France ekoma orphelinat. Yango etumboli kanda ya Nzambe. Nayebi te so eza langage nini na kati wana etumboli kanda ya Nzambe, mpo abike France ekoma orphelinat. Nayebi te soki orphelinat ngo na ndenge nini France ekoma orphelinat. Yango nde etumboli kanda ya Nzambe. Yango alobi ke azokitisa mboka oyo France mpo na ye. Esika sikoyo naye kotala ke Nzambe ti alakisi ngango trois fois, vraiment nayebi te. Vraiment wana nga nde nazoloba, naye kocomprendre ke Nzambe azotinda biso tobondela mpona France. Nzambe azotinda biso tobondela mpona France. Bandeko na nga, mabe ezali, mabe ezali nango oyo tozoyeba ke mabe ezali nango na monde entier, na Europe, bapartout, eza avoir même na Afrique, mabe ezali. Mais oyo ya France eza ondeye mabe moko ya likolo oyo esali kanda Nzambe. Mais nayebi ke Nzambe lokola azotinda biso tobondela, soki tobondeli, Nzambe akoépargner France na mabe oyo ezoya. Nzambe akoépargner France na mabe oyo ezoya. Bandeko na nga, naokosa bino te. Video oyo nga nasali, nazosenga na bana Nzambe nyonso esika bozali, baoyo toza a na France, tobondela mpo na France. Baoyo mpe baza libanda ya France, bobondela mpo na France. Tobondela mpo na France ndenge tozobondela mpo na mboka Congo, ndenge tozobondela, nalobi bien, ndenge tobondelaka mpo na mboka Congo, tobondela mpo na France. Nzambe aza na posa bana na ye babondela mpo na France, mpo mabe ya te. Aa na posa bana na ye babondela mpo na mboka oyo France, mabe eya te. Yango nga nasaleli video oyo. Bandeko na nga, tozala motema bolingo, tozala motema mawa, tobondela mpona mboka oyo France. Mabe ezoya na France, nayebi te soki eya ndeni, mais eza kanda na Nzambe, eza kanda na Nzambe likolo na mboka oyo France. Alobi akoprotéger baoyo ya ye. Ndenge nga namoni ke bato bazobima, Nzambe abe asali nzela ndenge asalaki na mer Rouge mpo bana ne bakatisa. En réalité boye kozala te ke tokima ta mosusu na libanda, tokima te ka na kati ya France awa. Tokosutuka oto maladi moko eye esimbi ka na France, papa mpe détruit makasi na France ekei, ou bien problème moko ekoya esali ka a na France. Ozomona ale Nzambe ayebi ndenge nini akoprotéger bana na ye. Yango wana biso, ngai eloko ngai nazoloba vraiment, omoni Nzambe soki alobi makambo boye, ndenge azoloba, ndenge azolakisa boye, Nzambe alobaka makambo na deux sens mosusu. Nzambe alobi ke ngai nazobeta mboka oyo, nazosala boye mpo na mboka oyo eza surtout ata bavolcan ba oyo esalami na Goma wana. Soki Nzambe alakisi mutu ndeti alakisaki nga ke volcan esalama na Goma boyeboye. Atako Nzambe abina azotia volcan na Goma, eboma bato, esala boye, soki alakisi nga, elingi elobaki nga nafukama, nabondela, nayebisa bato tobondela mpo na volcan na esalama te. En tout cas, la majorité makambo ezalaka Nzambe soki alingi asala, loba. Soki alobi ke nazosala yango mpo na bato boye, bato boye, ndenge asalaki ma mosusu mpo na bana Israeli ke nazoboma Baégyptien, bana liboso bakokufa mpona bamona nguya na nga. Ah, wana eza nde mosusu. Mais na bamakambo oyo eza kaka mabe moko, bato moko basali groupe, bato moko basali kanda, Nzambe elingi ekita katikati na famille, na libota, na pays, na nini wana. Soki tobondeli, eza lokola Sodome et Gomorrhe, mabe elekaki le. Nzambe abi na oboma mokili oyo. Abraham abi soki 50 personnes bazali, abi soki bazali na koboma te, soki autant bazali na koboma te, soki 10 bayali. Ti Abraham akitaki ti soki na 5, ozomona abi soki 5 juste bali na koboma mboka wana te. Mais ok, Nzambe ayebisaki eke nazoboma mboka wana, Sodome et Gomorrhe, nazoboma yango. Mais l'heure Abraham ayebisaki ye, alobi ke soki bajuste baza autant, na koboma yango te. Ozomona lokola bajuste 5 wana bazalaki wana, Nzambe alobaki soki bajuste 5 bazalaki, alinga koboma yango te. Donc bajuste 5 bazalaki te, ozomona bazalaki te. Soki Abraham akitaki na ye ntina juste moko, atuna bongo soki juste moko aza kaka, okobikisa te mpona juste wana moko? Peut-être Nzambe alingaki mpe kobikisa, mais lokola juste azalaki moko nde nayebi te soki Abraham mpe atunaka soki mpona juste moko oboma te, nde Nzambe abimisaki juste wana. Yango wana biso oyo nga na kosenga vraiment, en tout cas makambo ya Nzambe eza lokola folie, eza makambo mosusu eza ebimaka boye, tozongo lokola kaka ndenge wana, ndenge wana. Le makambo ekosalama, tobandi koregretter. Tobondela, surtout biso bato toa na France awa, oyo Nzambe azoyoka mabondeli na biso. To tofukami, tolelili Nzambe, Nzambe azoyoka biso. Le tozobondela, tobondela mpona mboka France, toyebisa Nzambe alongola kanda na ye likolo na mboka France, ayokela mboka oyo France mawa. Nzambe ayokela mboka oyo France mawa. Toyebisa ye biso toza nanu na mboka oyo, biso toza nano na mboka oyo, alongola kanda na ye likolo na mboka oyo France. Bible elobi esika toniati makolo na biso epesameli biso. Biso toniata bamboka oyo ya France, toyebi ke epesamela biso. Donc le tozobondela mpona mabe oyo elingi ekóma na France, mpo Nzambe alingi abeta mboka oyo ya France. Le tokobondela Nzambe, yoka mawa, limbisa biso. Ata ye moto yango asalaki mabe, ye wana, biso tobaka Nzambe, limbisa biso, kotala masumu na biso te, limbisa biso, tala biso toza na mboka oyo ya France. Nzambe akitisa kanda na ye ya France na mboka oyo, pardon, akitisa mawa na ye likolo na biso bato, likolo na mboka oyo France, mpo biso toza nano na mboka oyo, nanu tozongi na mboka na biso Afriki te. Ndenge tozokana ke tokozonga, vraiment tokozonga wana, si tokozonga, et puis tokosepela vraiment na Afriki. Na oyebisa bino, tosepela makasi, mpo makambo oyo ekosalama na Afriki oyo nanu tomona te, oyo totanga na histoire te, yango ebanda osalama na Afriki wana, bandeko na ngai. Donc yango wana kaka nalingaki nayebisa bino, tobondela mpona France. Naloti yango na écart ya 7 to, donc nabandi kolota yango mardi, lelo to lundi, donc so tokomi lobi, donc na écart ya 6 jours, na écart ya 6 jours naloti yango 3 fois. Naloti 3 fois ke France ezokweya. Donc mo oyo ezoloba ke France ezokweya, kanda Nzambe eza likolo na France. France ezokweya, kanda Nzambe eza likolo na France. Donc namonaki bato oyo Nzambe azoprotéger, oyo bazobima France, na mindele mpe bazalaki parmi bato bande kobima na bato mwindu. Nzambe alobi bato omoni bazobima na oyo baotambola na kobanga nga, oyo baotambola na kobanga nga, bango nde bazobima. Mabe oyo ezokóma na France ekozwa bango te. Nga Nzambe na obatela bango. Yebisa baoyo anga balala pongi na kimia. Nzambe ayebisi biso baoyo aye tolala pongi na kimia, kobatela biso. Mais mpo na nga na comprendre langage ya Nzambe ke tobondela, biso baoyo Nzambe azobatela, tobondela mpo na France. Kanda ya Nzambe, Nzambe alembisa kanda na ye, alembisa kanda ne mpo na France. Vraiment eloko nga nasengi bino, tobondela, mpo namona mamona mambo ebele. Nzambe akoya koyebisa nga ke mutu boye azokufa. Nzambe akoya koyebisa ngai, exemple kaka, Nzambe aye koyebisa ngai abi mutu boye akokufa, azokufa. Donc l'heure ayebi so azokufa. Donc seke elingi eloba ke bondela mpo na ye. So obondeli mpo na ye, omona Nzambe alongoli kandana. Vraiment, tobondela mpo na France, tobondela vraiment. Nayebi te, nga na koloba te ko totia baprovision na ndako, totia baprovision na ndako. Nayebi te soki tokotia baprovision na ndako, mais nga naza na posa ndeti nga moko personnellement, Mama Deli, naoyebisa bino, nga moko lokola naloti yango trois fois, esali nga somo, esali nga émotion. Nakokotela yango mabondeli vraiment, Nzambe alongola kanda na ye likolo na France oyo. Mawa na ye ezala likolo na pays oyo France, ezala likolo na ye, mawa na ye ezala likolo na ye. Vraiment, ngai na kosalela yango. Bandeko oyo bozala d'accord na ngai vraiment na baprière na biso, le tozobondela nde naloba l'heure nyonso, totia Kongo na maboko ya Nzambe, tobondela mpona mboka Kongo. Bandeko na nga, mpona mboka Kongo, nayebisa bino, so ozobondela mpona mboka Kongo, Nzambe akokanisela yo. Nzambe so aza na mposa asala likambo, alinga bato babondela. Bato bazobondela te, bazobondela, bazobondela, omona Nzambe azosala likambo wana kimia. Makambo oyo esama mboka Kongo ekopusana pembeni soki bato ebele bazobondela. Epusana pembeni soki bato ebele bazobondela mpona Kongo, ekopusana pembeni, esalama noki. Vraiment, bato bazobondela mpona Kongo. Nga nazomona bamambo nyonso eza mambo aloba te, eza bamambo spirituel. Nazomona baréunion oyo ezosalama, baancêtres na biso bazosala baréunion, baesprit ya baancêtres na biso oyo ekufa kala ezosala baréunion na baesprit ya bato baza vivant, bazosala baréunion mpona makambo ya Kongo, mpona makambo ya Kongo. Nazoyebisa bino, naokosa bino te. Yango ndeko, esika ozali, faut kobondelaka makasi mpona mboka Kongo, kobondela makasi mpona mboka Kongo. Namoni mwa miniti ezali, nakobetela bino mwa moke makambo namonaki oyo ekosalama na Kongo, Kongo na biso, Kongo na biso oyo tokozonga vraiment na esengo nyonso, tokozonga Kongo na façon nyonso. Bandeko na ngai, bao bozozwa makambo ya Nzambe baaventure, nayebi te pourquoi bokontinue kozwa mambo ya Nzambe aventure. Mambo ya Nzambe eza su ndenge ezalaki lobi te, ndenge ezalaki kala eza su bongo te, échange. Nayebisa bino, échange mpona nini? Mabe ekomi ebele katikati na mokili oyo. Mabe ekomi ebele, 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 ebele na mokili oyo. Nde mabe ekomi ebele na mokili oyo, vraiment Nzambe azobatela bato oyo bazobondela et puis bazotambola na kobanga ye. Nzambe azobatela bango lokola liki, Nzambe azobatela bango lokola liki. Azoloba na nga, abi bato nga nazobatela lokola liki te. Yango wana, linga ozala parmi bato Nzambe azobatela lokola liki. Nazoyebi biso na okoso te, surtout baoyo bozokende nao baéglise, baoyo bokendaka baéglise. Nzambe ayebisaki ngai, alobi: "Adeline, eza temps oyo bana na ngai mibale, misato bosangani, bobondeli na ndako, na koyoka bino." Mpo na nini ayebisaki nga bongo? Alobi na nga boye: baéglise ebele oyo bozomona na mokili oyo, naza wana te. Baéglise ebele oyo tomonaka bâtiment, baéglise wana, naza wana te. Abi mokie eza ya ngai, abi mokie kaka eza ya nga, ebele eza nango ya ngai te. Nga kutu Nzambe interdit nga, abi Adeline kotia liko, Nzambe, kotia liko na église te, kotia liko na église moko te. Mabe, abi na nga, bazobeta bana Nzambe bamarque de la bête na baéglise. Bato bolobo: "Mama Deline, ozoloba mpo okimisa bato baéglise, olingi okausa bato na baéglise." E nazoyebisa bino vérité, mposo nayebisi bino te, bocomprendre mambo te. Ta mosusu Nzambe ayebisi nga, ah Nzambe, nasalela ata video mosusu, nasalela ngo video mosusu. Mais eloko nazoyebisa bato, tobondela mpona Congo, tobondela mpona Congo. Vraiment, Nzambe aza na posa asala makambo ya minene mpona Congo, mais aa na posa prière na biso, aa na posa prière na biso. Bandeko na ngai, na kokosa bino te, tobondela mpona Congo, mpo makambo malamu ekoleka na Congo wana. Ekoleka na Congo makambo ya bien, ya malamu vraiment ekoleka na Congo, tokosepela. Eloko kaka na ndenge nasalela video oyo yango vraiment, Nzambe azala na moko na moko, azala na moko na moko vraiment. Natiki bino vraiment kimia na nkombo na Nzambe, ezala na moko na moko vraiment. Oyo akozwa video oyo, ayoki yango, vraiment partage video oyo na bandeko mosusu, baoyo nyonso bakozwa bavideo oyo. Vraiment tozala motema bomoko, tozala motema moko, motema bolingo. Ezala ozala na États-Unis, ezala ozalaka na Angleterre, ezala ozalaka na Belgique, bondela mpona France, bondela mpona France. Mabe elingi ekóma na France oyo ngai na oyo toyebi te, oyo ngai na oyo toyebi te eloko nini elingi ekweya na France, eloko nini elingi ekweya na France awa. Tobondela mpona mboka na biso oyo tozali, France. En tout cas tobondela maa na Nzambe eza likolo na mboka oyo. En tout cas natiki bino, baoyo na bos'abonner na Deline TV te, bos'abonner na Deline TV. En tout cas bopartage video, Nzambe akomona moko na moko. Tokutani na video oyo ezoya. Kimia na nkombo na Yesu Masiya ezala na moko na moko. Amen.